Nalamuki kaka boye, bato bakomi kobengabengabenga ngai moko ebembe. Oyo oh, batie yo kuna okufi okufi okufi. Epa mwana moko boye Sara Yemo. Sara Yemo. Yo lokola ya mama Yemo. Hmm? Ngai mpe naboyo na ngai te lokola obi nakufi c'est pas un problème. Mais lokola toyebi déjà adresse ya ndako na bino, yebaki matanga na nga tozosala yango mpe ya bino. Yo lokola yo otie nga nakufi, ozangi na yo moya kosala babase na yo, omoni kaka ke base no fosala yango na ebembe na nga. Nga mpe naboyi te, mais matanga toya kosala yango mpe ya bino. Zala deja sûr ke lelo na mpoka biso ozala te tokoya. Ozala ozala te avertir deja tata na yo na mama na yo, yebisa ke obomi mutu. Matanga bino nde bokotya. Ngai deja naza prête awa tozoyepa ya bino lokola bino boluka makambo yebaka suka likambo oyo obanda koluka na vie na oyo mm. nde lelo oluka nango makambo me oyo namoni lokola okomi na suka oluka su makambo te yebisa papa bino mama bino ke obomi moto aye obomi ma tozoya matanga epa na bino comme ça yo.